Nzambe apambola bino na Yada TV Monde. Nzambe apambola bino bato bozolanda biso na yeli bino eloko moko eza très important ekosunga yo pe na libota na yo eza eloko bato baignoraka makasi. Nangi na parler si oyo etali basonge to bandoto na yo ndeko eza na bandoto bato baignoraka. Nangi na bisa yo ndoto ezalaka bord lokola ya voiture soki ndoto na yo o néglige yango eza na likambo so ekoki kokomela yo eutaki na nzela ya ndoto wana. Eza na bandoto oyo eza lié na baéchec, eza mpe na bandoto oyo eza lié na bénédiction. Lelo ndenge nateya yo ndoto oyo eza lié na kati ya échec. Donc soki omoni ndoto oyo ocomprendre ke baéchec eza na kati ya vie na yo. Selon Job chapitre 33 verset 14, Bible lobi cependant Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Nzambe alobaka quand nzambe batanga mutu akoti na profond sommeil, nzambe alobaka tant mutu akoti na chambre à coucher, nzambe alobaka soki mutu akoti mozindo ya prière nde nzambe abandi kolobela ye. Bible lobi apesaka ba avertissement. Nanga bisa ndoto za ka avertissement. Eza na ndoto muso loto yango na 2 ans mais ko sala na 20 ans na yo. Ezola sa avertissement. Ndoto eyaka komema avertissement. Yango na bisa moto azolanda biso. Soki makambo esimbi yo, obenga biso na plus 243 85 88 17 579 wana okozwa ngai pasteur Guillaume na équipe nanga mobimba biro mobimba et puis tokosunga yo na ba prière na kati ya bandoto na yo soko lotaka mingi olati ba uniforme mais ba uniforme ngo lati lokola ya école primaire okomona na vie na yo ezalaka vie ya rétrograde engelo baboye niveau nyonso supérieur oyo okoma nango soki obandi kolota niveau inférieur par rapport ya niveau oza nango ezalaka vie ya rétrograde engelo baboye okozonga nsima na vie na yo. Exemple oza déjà na États-Unis, oza déjà na poto, oza libana na France, oza na Belgique, oza na Hollande, mais olotaka oza tamusu na Congo, tamusu olotaka oza na Angola, olotaka tamusu na ndako na bino bozaka ya kala, olotaka tamusu osa musala na bino na terrasse, ozobongisa tinel na bino elakisaka vie ya rétrograde. Engelo baboye okoki kozonga mboka te me vie na yo okobando vivre lokola mutu aza na kati ya mboka wana. Tika nzambe apambola yo. Donc ndoto nyonso nga lobaka eza direction divine o nzambe apesaka moto afin moto acomprendre. Nzambe apambola moto ozolanda biso na téléphone, yo moto ozolanda biso na TV, moto ozolanda biso tika nzambe apambola yo. Deuxième sorte ndoto na kati ya ndoto na yo soki ozolota na ndoto na yo que oza marié mais oza ko se retrouver na bandoto nozolota oza pa na bino ya moma bala bato ebele ebeba na bandoto ne alali mazolota toujours azaka pa na bango tamso azolota azosakana na bana bitendi azosakana na bana bitendi ezaka pe moko ya vie ya kozonga nsima moyen olonga na vie na yo eza te libala bongo moyen ovanda yango eza te. Donc ti lelo ozalaka lokola considéré lokola bébé tika nzambe apambola yo. Donc bandolota lokola ndeko moko abisanga yo papa soki na loti mingi nazolota nazosaka lokola na bana bitendi na mwana popi nazosaka na bana popi nazosaka na banungusi na ndako mais ngai déjà na koli me na lota yango naza ba parent na biso eza vie oyo ya kozonga nsima eza bandoto oyo eza lié na kati ya baéchec. Tika nzambe apambola yo elingola sa vie à réclamation sur le plan ya mariage to vie à réclamation afin que yo koma na vie à divorce ya mona mabala bongo evandaka te. Pourquoi pour na bandoto na olota oza pa ba parent olota bofanda ba parent ozaka ndaka ba parent o comprend que vie na yo okutana na makambo moko ya bongo na lobaka boye ndoto eza direction divine o nzamba pesaka moto ngana lobaka na ndoto na prophétie ngai ndoto ezaka makasi koleka prophétie na boy prophétie te. La prophétie moto ko beta à côté pour Samuel nzamba benga bilobi ata maloba moko te ya Samuel aucune parole ya Samuel ekoya na se mais mukolo akena na ndako ba David malobe ekoya na se atale Eliab atali shama bino nde bapakola na nzamba nzoke ezaki ete nzamba bino ngatalaka motema. Donc la prophétie ya Samuel ebeta à côté mais ndoto soki ebeti à côté ezaka par rapport ya interprétation na yo. Donc yonde o interpréter mal ya moni bato musu bana do interprétation na bibenga biso oza ndoto mo lota obunga ndoto mo bosana to interpréter na plus de 143 85 88 17 579
okozwanga pasteur Guillaume na ko interpréter ndoto na yo s'il faut to kota mo zunda prière to kota mo zunda prière na yo pona kene ko sukisa troisième soki na ba ndoto na yo olotaka ozotambwisa une vieille voiture et cela que ça vie ya pauvreté vie ya pauvreté ozotambwisa mutuka moko ya kala elakisaka vie ya pauvreté ozolakisa état ya vie na yo okotikala jamais kobonga ya omoni bato mosusu na vie na bango ata asali ndenge nini ata soki ba marchandise ata tamboli bamboka ebele ata akei poto akotikala jamais kobonga akolelaka kaka soki na bandoto nolotaka otambwisa une vieille voiture nde okocomprendre ke atosali ndenge nini olonga te na vie na yo ndenge olakisa vie ya pauvreté yango ndenge na biso pauvreté eza état moko ebanda na état spirituel nde ekoma état physique na vie ya moto donc et pauvreté fo banda kokweyisa ngo na molimo après olonga yango so na molimo déjà na bandoto na yo ozotambwisa une vieille voiture nde ocomprendre que c'est déjà la vie de ya pauvreté tika nzambe apambola. Quatrième point soki ozolota na ba vie na yo oza pieni eza vie ya limitation o moto aza pieni akoyi jamais oke musika moto aza pieni na bandoto solota oza pieni eza vie ya limitation la vie sans protection eza bato ebele azotambola azali sans protection eza bato ebele azotambola na vie na ye azotambola pieni na bandoto otika nzambe alatisa o mapapa tika nzambe alatisa o basapate bible lobi mapapa eza zele ya évangile mokomoko pia na kati ya prison na Actes des Apôtres chapitre 12 bilobi Pierre na kati ya prison mais nzambe atini ange abimisi Pierre alinga bima ta moni aza déjà franchi aza délivré alinga kima bise non kokima te bise prends tes sandales prends ta ceinture sandales ezaki très important faki Pierre abima na bilona akoka pa makolongulu te vie ya makolongulu eza vie sans protection eza vie ya limitation moto azo makolongulu akoke musika te azalaka limité yango solota na bandoto na yo oza makolongulu c'est la vie à limitation nzambe apambola plus 243 85 88 17 559 soko bengi ozwa ngai pasteur Guillaume na ko aider yo na ko interpréter ndoto na quelque soit sota ndoto lota to ko interpréter tika nzambe apambola muto na ndibiso kimia nzambe ezala babota na bino na bandako na bino bo nzambe ewumela tika ete yo pe muto lota kate ba ndoto sambela nzambe ba lota muto alota kate ba ndoki ba ko